La chaîne des actualités. La chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Na espace ya Tosolola avec Mabiya Star, napesi bino nyonso tu mbote, baoyo nyonso baza branche na pokwa lelo, napesi bino ba gros bisous ya trop place bozali, napesi bana Londres, bana Autriche, bana France, sans oublier bana Kinshasa. Napesi bino nyonso mbote, bayo banso tu bavandi na ba television, bozolanda ndeko na bino la star na pokwa lelo na Chemin TV. Yo na bindeko na nga baada kokotisa kotisa kotisa benga benga deja baba ke la star aza na plateau. Babi lelo nde eza ya koyinda. Na asi bomona thème na biso ne ezali ke tokosolola eh, journée de la femme. Eza kaka liputa te bandeko na ngai. Yo na bibanda kokotisa ba mama papa benga mama kota oyo akima ko yango na journée de la femme alingi te bobima na ye esika moko kotisa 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 bozala ebele tobanda émission na biso. Merci beaucoup, nasengi Nzambe merci beaucoup na bolingo na ye oyo asali lisusu ngai na na poka lelo yoka oyo ni la star azoloba pamba te la star ayaka mpona koloba eloko babi eloko la star ayoloba na poka lelo ndeko na ngai na yo il faut toyeba ke soki eningi eloba nini nasi nazoloba eloko bada kopartage eza deya koseka net la, net la star azoseka boye ekosala nga bien place bozali bacommentaire na bino bandeko na nga mpe bokoma oyo mpe kobenga benga mpe lelo mpe eza journée na ngai eza jour anniversaire na botama le 11 mars bozala bino free okobenga banimero eza wana mibale okoki obenga obengi na facebook na nga live osouhaite nga bon anniversaire olobi mwa eloko na bomoi ya la star ekosala nga bien makasi bandeko na ngai tobandi na émission na biso olieke towumela tobandi liboso ko bandeko na ngai mpo na journée de la femme nabandi bandeko na ngai biso mo toyebi journée de la femme eza nini tozwaka yango ndenge ngai na yo etake mama tozwaka journée de la femme ndenge nini journée de la femme bandeko na ngai bamama mingi balataka bamaputa yango moi la star lelo ayene na survete journée de la femme elingo bakala te kolata liputa no yango na yene na survete babi mikolo ya système échange avec la star babi toujours ba survete kada bopota yango ti na suka journée de la femme ese eza liputa bandeko na ngai bokoma botya bacommentaire wana bokoma nese journée de la femme na ndenge oyebi estce eza kaka liputa mpo na biso bako angola mpo batata émission ya bako angola mutu oyo abimisaki likanisi ya dati wana est-ce que apesaki code adresse ke bafemme nyonso balata maputa bino bopesa réponse bobala kokoma nayeba ke boza na bomoi bamama eza mwana biso tosolola vers la stanasi bozozwa eloko na pokwa lelo moto atya dati oyo ya mars journée de la femme atya code moko te kaka ke journée de la femme ezala kaka maputa nyonso bakwa yango oyo tosala yango tolata ba maputa eza mabe tolata maputa comme femme africaine eza mabe te tomona ba facebook ba maputa tomona ba muziki batomona ba maputa mais keli mpe ba maputa yango wana tokolobela yango kaka ba champagne emelami mpo na journée de la femme est ce que toyebi signification ya journée de la femme ngai na yo est ce que la journée de la femme elingi bakaka ofongoli champagne omeli est ce que la journée de la femme yango bakaka oke na restaurant olie journée de la femme bandeko na nga eza na makambo ebele ya malamu na ya mabe. Na mwa bo, na mwa eloko nga naza yango na poko lelo naloba nayebi ke journée de la femme ezali mokolo oyo oyo basalaki ke mwasi na mobali bakoma ndenge moko bakoma ndenge moko na ndenge ya badroit esika mosala par exemple so mobali azwa 10 livres par heure mpe mobali azwa 10 livres par euro mwasi mpe aza na droit ya kozwa 10 livres par heure donc batraite mwasi ndenge moni batraite mobali neti na société na société mwasi akoki kosala mosala oyo mobali oyo azosala bolanda nga bikefu mpo matina oloba eloko na pokwa lelo mwasi mpe koloba likambo na miso ya mibali mibali mpe bavandi bayoki ye mpe ndenge toomona mpe na mboka oyo tovandi na mboka angleterre mokonzi na biso aza mwasi bamboka mosusu mpe tomoni mpe ke baposte basi mpe baza bazokonza bamboka baposte minene mpe basi bazali wana ezali ntina oyo babundaki ke mpo okoma ke ekoma neti journée de la femme tokoma egalite ezala biso na mibali me na sens mosusu bandeko na nga wana te tokota na mozindo tokoyeba bandeko na ngai bobanda kokoma bona kokoma toyeba ntina journée de la femme eza kaka liputa role na biso eza kaka ya kosala yango kaka mpo na journée ya mars bien mikolo na mikolo etake bafemme lelo tozomona bandeko na biso baavantage bapesaki biso na vie ya mokili ekomi na mutu na biso lokola mpo ya kodomine mibali ekomi mpo moko ope biso mutu makasi me tobosani ke toza différent entre mibali na basi tobosani ke tozofa na mokili oyo me toza bato ya mokili oyo te nangi naloba boye lastin abandeli lisusu toza na mokili oyo me toza bato ya mokili oyo te eningi eloba boye journée de la femme bapesa biso ngai na yo mama ozotanga na pokwa lelo elobi te ke tokomi libre ya kosala oyo oh, nyonso tolingi oyo tozomona lelo na journée bamama bazosala no no engoloba te ke journée bamama ekomisa biso tokoma liberté moko boye oyo tozomona bamama bazosala bako bango bazosala na mpasi na mama mpo na journée bamama engoloba te ke lokola ozozwa salaire mwana mobali be omonela mobali non eza bongo te journée de la femme eza bongo te bandeko na nga wana moto ya mokili wana moto ya mokili moto atya yango asala mpe mabe te ngai nde nakobeta kayo ya 20 livre mais take biso bana nzambe bandeko na ngai pourkui tomipesi mingi na journée de la femme tokoma ozonga na ndenge mosusu journée de la femme ekomi journée moko boye ya salite mbindo kele mpo bamama baafricain e, eza journée oyo basalaki mwasi na mobali bakokana na sens nini ke nde na société na yo toloba ah mobali aobeta aozwa 10 livre par heure mpe azwa 10 livre par heure yango tozomona bandeko na nga eza na ntina bamama biso tosepela na libertoire toza na ntina tosepela kosepela bandeko na nga ezala kosepela moko te ke memo libanda mpo tokota na bozilo bandeko na ngai mwasi selon bonzambe tolobela ka journée de la foi bongo mwasi selon bonzambe ndenge nauti oloba a bandeko na ngai bolandaka la star toza viva na mokili oyo me toza bato ya mokili oyo te donc balwa wana basala mpo tobeneficie na mokili oyo me lolenge nzambe akela ngai na yo. Yezu nasi naloba eloko na pokwa lelo mpo na mobali na nga. Biso toza mobali ya Yezu, toza basi ya Yesu, pardon, biso nyonso. Yango nalobaki ke toza na mokili oyo, me toza na mokili oyo, me toza bato ya mokili oyo te. Esengeli te ke tovivre ndenge mokili ozovivre, nde tozomona barythme ya mokili oyo ezovivre. No, elobi te ke so tokomi l'égalité na mobali, yango bateke biso bamama todomine mibali, biso basi todomine mibali. No, linga loba bongo te. Bape biso pouvoir ya kodomine mibali te. Nzambe akeli yo mama, ndeko na nga, mpo ozala mosungi ya mobali. Wako tokoti sikoyo na ndenge ya mwasi, ya femme. To bakaka te ke femme mosala, mwasi mosala na ye nini? Donc mwasi aza moto asimaka ndako. Nebi elobi ete femme sage bâtit sa maison. Wana eza liloba ya Nzambe. Ngai na baanga yanga mpo na hotel yanga mpo tosolola, tosolola avec Mabiya Star. Yango mama ozotala nga na poka lelo, ndenge nini tobungisi image ya bonzambe, tomemi kaka makambo oyo nyonso tu kaka ya mokili, kaka tokomi kovivre selo baloi ya mokili oyo. Yo mama oyo Nzambe akela yo otonga libota, lelo bamama tokoma ozwa langage ola ngai na mobali toza ndenge moko. Yo bafuta ko 1000, ngai mpe nazwaka mpe 1000, toza ndenge moko, yo oleki ngai na nini? Wana biso bamama tolobaka yango. Moko mobali alati pantalon, yo mpo alati pantalon, tokomomona biso na mibali toza ndenge moko. Eza wrong mama, toza libanda. Omona so mobali atie libaya, mwasi mpe atie libaya, ke tokokani biso nyonso tujune la fume. Eza bongo te, surtout na mboka ya poto. Tozali mwasi na mobali bazosala mosala esika moko, amoni ke te, nga mwana mobali na nga vraiment na John Louwe tokokana. Me obosani ke Nzambe apesa pouvoir, mobali aza chef ya famille. Mais combien de fois, bandeko na nga, biso bamama tokoma okoma lokola bachef ya famille, toboteli bisika mibali, mibali bakoma koka baba, mobali aloba te, mobali abake eh, ngai yo tosalaka kayu moko, ngai na yo tozalaka salaire moko. Mibali bakoko bababa bandako, mwa aloba eloko eza te. Mobali libanda azotambola, mwa mobali kuta aprefere kutu kaka papa na biso azala nde libanda, mpo soki akomi kaka kozonga ndako, bandeko na nga, mawa eletiela motema mpo na ndako mwasi na ye. Ngai na yo toza ndenge moko, eza mpasi mpe na mawa. Nzambe akelaki biso bamama mpo tozala bamama ya ndako. Nzambe ayebi ntina ninga na yo atiaki biso tozala basi mpo topesa exemple ya malamu. Bandeko na nga, kosalama mwasi eza elenge eh? Kosala mwa Nzambe soki akeli yo mwasi eza elengi, oza na biloko ebele ndenge oza wana. Donc mwasi ndenge aza wana, ye moto avandisaka makambo nyonso atu. Eza mobali te, eza mwasi. Yango esengeli biso basi toyeba ke mokili epe biso droit ya makambo mosusu ya mokili oyo, me oyo eleki makasi eza droit ya Nzambe. Mwasi ifo ozala na nsima mobali, mobali aza likolo, mwasi aza na se. Me lelo tozomona, bandeko na ngai, mpo na koloba ke égalité oyo bapesa biso na mois de mars, tokomi kodomine mibali na ndenge akosakana te. Ozomona te ke ndenge oyo oza na mama ozotala ngai, yo domina mobali, nomoni teke eza mosala molili. Eza musala mabe yokobeta tolo te ke mobali na ngai alobaka eloko moko te eh, ye soki azwi 500 nga mpe nazalaka 500 oloba ni ndeko na nga oza na misala mabe oza na besoin ya délivrance wana délivrance yango na okota ba chaîne de prière. Koma biso ba mama tokoma bosana ke Nzambe asali biso toza na se ya mibali. Mais biso ba mama tokoma dominer mibali. Nini journée de la femme? Eh ngai na mobali tokomi ndenge moko. Eh ngai na mobali tokomi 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 boye. Ezalaka bongo te mama. Nasi na oloba eloko place nazali. Toluka egalite na misala na kati ya misala me na ndako te na kati ya misala na bafoye te ndeko na ngai na bafoye te lasala oyo obeta se te na bafoye te na libala mwasi aza mwasi mobali aza mobali. Soki natali presidente na biso aza awa aza mwasi aza mokonzi me na ndako ya libala na ye azali mwasi. Makambo yango mingi bandeko nyonso totali yango bien biso kaka bakobo moto otyaka wana na mapeka journée de la femme mpamba te tozwaka wana ndenge mabe. Mundele abimisi loi bango bayebi nde bazosalela yango me biso baafricain bakwa angola tolati yango na mapeka. Okoloba nini? Okoloba nini papa yango mpe naza lokola yo eh, kiti oyo ngami nasombaki yo osombaki kaka tefa po tefa eza combien? 300 livre pamba bakiti eza 1200 1300 nde naleki na ndako oyo mama mbeli mbeli. Biso mama tobungisi kimwasi na biso etake mwasi role ya mwasi eza nini? Tokufela kaka journée de la femme journée de la femme role na biso eza nini na mabala? Bozelaka mokolo ya mars ekoka nsima bolati maputa nga journée de la femme bokozwa nga nso na maputa te lelo nabimi na survêtement mbala nsima na complet jean mpe bamonaka na solopete mpe bamona mabi ya star na coupe na plateau mpo omona ke journée de la femme eza kaka liputa te ndeko na nga. Bamama bandeko na ngai tochange tochange journée de la femme oyo ebungisa role na biso ya basi ya mabala te ebungisa ata moke te ebungisa ata moke te. Mwasi il faut ojouer role na yo eza nini na ndako ya libala. Mwasi il faut jouer role no eza nini na kati ya comité na biso bakwa Angola. Mwasi il faut jouer role no nini eza na kati ya église. Il faut makambo nini ozosala etake femme. Journée la femme bomeli meli ba champagne tosalisali ba life ozongi ndako sikoyo na ndako yo atake mama atake mwasi role naki mwasi osali nini na ndako na yo osali nini na ndako na yo kuna oke osepela tosepela ba muziki tosepela ozwi staff moko oke restaurant eza nango mabe te mais role osali osepeli olati sikoyo na ndako na etake mama etake femme role nini yo omemaki na ndako na yo na mwa mars role nini tozosala est-ce que na ndako na biso masa tozala ma mama ya solo est-ce que tozala ma basi ya solo bien tozalaka basi ya bitumba biso bien tozalaka basi ya tembe bamama baolanda la star na lelo na poka lelo conscience na biso bamama il faut ezonga na bandi tokokota su mozindo ntango to na ye eza nini omake biso bamama tobungisi barole na biso na ndako biso bamama lelo tokomi kobungisa mibali lelo bakomi libanda libanda mpo bate tozosala kirola kimwasi te na ndako mpo mobali na yo e bandeko na nga femme na vie ya mwasi etake mama journée de la femme ezomema na vie ya mama eloko nde ezomema na vie na biso. Contribution nini de la femme ezomema na bavie na biso teke bamama? Totala likambo malamu bandeko na nga. Nawutaki koloba awa journée de la femme basalaki mpo te mwasi na mobali bakoma kozwa baavantage ndenge moko. Me tika nayebisa biso na pokwa lelo, ti lelo so tolandi badeba ezalaka toujours, badeba esalamaka kaka toujours. Mais sikoyo contribution ya mokolo ya journée de la femme eza nini? Ese ezobongisa bien, ezobomisa, ezobakisa mayele bien te? Bandeko na ngai, bokoma, botya bacommentaire na bino wana. Mais mpo na ngai na star, nakoloba bona poka lelo journée de la femme oyo ekomisa biso bateti na ndako, na vie ya ndako, ekomisa biso mama mitu makasi. Tokoma baorgueilleuse moko ya kosakana te. Bamama, role na biso bamama tosalaka yango lisusu te. Misala biso tozalaka kaka journée de la femme. Botala acte oyo basi basalaka. Basi baza oyo baza basi ya lolendo, bamama baba baza lolendo. Akozala kaka mobali na ye ntango azwa na 18 heures, amoni kaka porte esone, bebi ke ere mobali yanga ayaka. Ntango afungoli kaka porte ka boba, maladi ya mwasi ebandi na miniti wana. Tala orgueilleuse ya mwasi. Yo babali yo etake femme, mobali na awuti mosala, oyebi ke 18 mobali yango ayaka na ndako, okosani maladi. E toza na baorgueilleuse bamama basi, nous les femmes toza baorgueilleuse. Les deux role na biso bamama na ndako tosalaka yango te. Okomona mama akozala na mobali na ye, nazoloba ngo mona mama akozala parce que kaka journée la fin, journée la fin, barole na biso mama tosala yango te. Mpo bate ndongo oza na yo na nga, Nzambe ayebi ntina nini aplasaki yo na mobali wana, atiaki yo na mobali wana. Me biso bamama tonéglige yango mingi. Yo komona kaka ke eh, naza na libala, journée de la fin, journée de la fin, mais role na biso mama tosalaka, tosala mpe tosala yango te. Omona mama na ndaku orgueilleuse moko osakana te, surtout soki mama baza na posa, baza na posa biloko bibia bantu, ye na papa bake na papa na chambre, mama orgueilleuse moko osakana te. Role na kutu olakisa te koza role ya mwasi, olakisa te koza na eloko etake mwasi. Biso bamama tokóma baparti moko boye, papa simba ma, papa simba te. Etake biso basi aseki role na biso eza bongo. Mobali abali yo, oza na mobali na mbetu na yo, mobali na asimba litoi me asimba zolo te, mobali na yo asimba oyo tobenga mikate na yo, me mobali na alia ombanga te. Ese role na biso basi ese tokoki kosala yango? Etake yo femme ozotala ngai, etake mama, journée de la femme oyo tobeti to journée de la femme, bosali role nango ti bolati mama puta, role ya bafemme yango bolati. Sikoyo role na biso etake basi ya mabala tosala yango. Sikoyo bolati maputa, bolati bachampagne, me na bandako boza wana na miso ya bato bamoni bino, me na ndako na yo role nini osalaki? Ntongo ozongaki na ndako, ese esengo ezalaki nde ezalaki libanda? No mama, zonga mwasi. Outi journée de la femme, oye mobali alobi: "Ah madame, ndenge amonaki liputa etire mwa mobali, bo comprendre, etire mwa mobali." Mobali abi: "Mama, yana tokende nanu biloko bibia bantu." Mama bude oyo nawuti nanga journée de la femme, nalembi, bio okosani fièvre. Parce que role noki mama etake mwasi, est ce que mwasi akoki comporte mona ndaka libala? Alors journée de la femme, ndele asala yango, apesi avantage, mwasi akoki kotanga classe, akozala na niveau mona mobali. Me biso bandeko na nga na ndako, wi tokangi ka makambo mosusu, me na ndako barole etake femme tosalaka yango te. Biso basi toza na soumission te mpo mobali, mobali na yo kutu baningani barespectaka te, pamba te yo mwasi olobaka, lobalobaka mingi, orespectaka mobali na yo te, ozwaka role ya kimama te. Mitakala nyonso mobali na yo okenda koyebisa baninga na yo. Etant que femme, est-ce que oko jouer rôle bongo na ndako? Mais soki ekomi journée de la femme, bino ya bosimeli bala otongisi maputa, journée de la femme bandeko na nga, I'm very sorry, hein, naloba yango. Pamba te place mpe bokende na journée de la femme wana tozwaka nini apart kobina, apart kolata bamama balataka salite. Omona mama atongi libaya, libele nyonso tu pembeni ya motu ya libele ezomonana. Journée de la femme ya bako Angola yango wana. Donc masumu otika biloko bidia bantu ya tata batu libanda. Otiki, otiki mabele, otiki mikate nyonso tu libanda. Est-ce que nani azwaki temps na ye afukami, ah Nzambe merci okelanga mwasi. Toza mingi te oyo tosalaki yango. Mais tala ba bebisi tozosala ba mama na ba fete tozoke ba mama, botala la plupart ya ba mama. Nayebi te ba mama nyonso si 100% bandeko na nga 90% nde ba mama ya français balataka mabe. Oma mama mokolo libumu atongi libaya mais libaya yango eza edongi libumu nyonso tu libanda. Mabele atiki libanda. Mabele yango sikoyo ntango ozokoma na ndako, jouer rôle ya kimwasi, ojouaka rôle te. Olingi mabele na yo tata simba yango te. Sikoyo na journée de la femme obimisi yango libanda, nani akosimba yango jour wana? Nazotuna biso bamama tosolola. Mabele botikaka libanda tobenga yango mikate. Na journée de la femme olati liputa presque mabele so libanda mituka moto ebombami. Rôle wana ojoua yango na ndako te mpo na nini akotikela mobali na yo tolo wana, mobali na mona pe ke mwasi na nga aza na eloko. Eloko na otika mobali no te mpo na nini? Na ndako ozala ba mama misaso olela na ba jean na ba jaquette. Mabele na biso en tant que femme mariée eza mpo na mobali na yo. Mais rôle na biso en tant que ba femme tosalaka yango te. Omona mama olati na jaquette, olali na jaquette. Oui, toboyi te mokolo bake malili, chambre eza malili, tout ça, tout ça, toko comprendre yo. Mais na herbe, na herbe oza bino mais na mama, mwasi na mobali bozolia biloko bidia bantu. Mama oyo azaka na elamba likolo. Mama boyi kotikala dame na Eve. Mama orgueilleuse na ndenge osakana te, rôle na ki mama emonanaka te na ndaba po babike bazomona rôle na biso te take basi. Topesaka bango ba parti mosusu, ba parti mosusu topesaka bango te. Po mate papa olobi la star olobela yango mwasi na nga na journée de la femme atika mabele na tembe na mabaya alataka mais na ndako kutu soki toza na ye na mbetu mwasi na nga atikalaka jamais torche nil. Mwasi mama asukolaka alataka toujours na douche, apokola mafuta na douche so mobali aza na ndako. Mwasi azobanga kolata elamba na chambre na miso ya mobali na ye. Mais na journée de la femme totiki bato oyo libanda, mabumu libanda. Yo sikoyo mama osalaka bongo, soki osalaka yango bongo na ndako ya libala, bravo, ozojoue mpe role ya kimama no na ndako, ozojoue mpe role ya kimwasi na ndako. Mais soki ozosala yango kaka na mamiziki, kaka ozela kaka le 8, otiki mabele libanda, otiki libumu libanda mpo na journée ba mama, eza passe mpe na mawa. Tozolobela mpo na biso ya suka eza bandeko na nga. Leçon nini tozwi? Leçon nini bozwi après fête ya ba mama? Leçon nini biso mama tozwi? Awa touti fête. Bandeko na ngai, toke epai, toke epai, toya mpona kosolola, tosolola, tosolola, botya ba commentaire na biso. Etant que ba femme africaine, etant que ba kwa Angola, mpona nini te ke ba mama baorganisaka ba réunion wana, ba nini wana, journée de la femme, eza mabe, eza malamu. Mpona nini bozwaka ba femme moko te boye ya koloba, kocourager ba mama, ya kotesa ba mama ntina kimwasi eza na libala. Mabala biso ebele ezokufa, mais na journée de la femme tolobelaka yango te. Na bato tokendaka matanga bandeko na nga, etayaka biso a moninga akei, ngai mpe nabongisa efandeli na ngai, lobi na ngai eza nini, n'est-ce pas? Ezalaka bongo. Mais la fête ba mama, tant tokendaka, yo na nga tozwaka nini na kati? Ebakisa un plus nini na vie na yo? Ebakisa un plus nini po te osalela kimwasi no na vie ya ndako? Bandeko na nga, eloko moko ebakisaka biso te. Na journée de la femme oyo tokendaka wana eloko te. Tolobaka nini? Nothing. Kolia komela toseki ba bêtises papa ba, ba snap toboyi na ba Facebook esili. Toli moko ezalaka te ke ba mama biso ba mama to comporter boye. Na ndako ya libo foto ya role boye. Bosalaka système wana mpe na journée ba mama ekosunga ba mama mingi ba mama boorganiza yango. Bosali mwa discours moke bopesi bamama toli bamama bobala ndenge okofanda ndaka libala mpo ke libala no echite te bamama bobali te boza bacélibataire ndenge nini okoki kozala ntango okozwa mobali mosusu ndenge nini okoki kofanda na mobali wana etake libala mibale ekufa te bolobela yango te kaka kobina tolo kaka boye mama tolo kaka boye e bilenge me na chambre jamais otyela mobali no tolo boye me yo kuna na bafete eh, ozwi kamera na yo ozwi fone oke tolo kaka boye eh, na basange lela namona ye tolo kaka boye e bilenge me na ndaka libala osalelaka to mobali na yo yango te na chambre osala yango te pourkui role nini mama oyo ojouaka leson oyo tozwaka mokolo wana ebongi eservi biso na mabala na biso esunga mabala na biso bandeko na ngai tozala basi te ke baza lokola nakobenga lokola ba bameme moko tokendaka ka uu no place ozoke omoni ke ezoporte un plus te pourkui okokende kuna nde nazala claire na likambo bandeko na ngai toye tosolola la star aya mpo na kokritike te ngai na yo tozala biso ndenge moko teke bamama me nde nasalaka mpe emission bandeko na ngai feedback mpe ezongelaka ngai eh. mobali na ngai mpe alandaka yango oyoka ah, la star likambo alobaki alanda kosala yango te lelo osala yango soki na olekiselo life yango makambo nalobela yango bato batalaka yango ezosunga ngai ezozongela mpe nga na banda ayaka mpo na osolola tozwa mwa eloko baninga na ngai bamama boza nalingaka bino mingi eza journée de la femme eza journée moko ya esengo na moto okoma okoma biso na suka bamama elo nakoki oloba boye moni nzoto na biso mwasi eza barole ebele mwasi ya kosela mobali na ndako abi mobali na ndako mwasi soki ozojoue barole ebele epa mobali na yo ozobombela ye eloko te surtout kaka nzoto na yo otikeli baa na motu ntina makolo ya dame na eve bandeko na nga soki oza na eloko ya nzoto mobali na yo ozanga osombela eloko te soki ozosala bakirole ya kimwasi na ndako bandeko na ngai tobanda kolelalela te ko soki osali mwa eloko moko boye mobali akokoka te tosala yango kaka teke na moziki tosala yango te kaka ke na bawhatsapp o na bafacebook oso mabe no otiki kaka boye tata kuna ndako kuna ayokaka bilengi wana te yo osalaka boye ayokaka yango te yo mama kaka boye na baninga na banzima so bokoma baliasbien so banini so balesbien so baloba yango nini bokomprendre mpe aza na nzela mini bato ya basi bokabwa na bango mobali na bozolo na ndako estce nde tosalaka wana bato bamona bilengi na video ekola eh, basi mosusu baza na nzoto eh? otali maka olobi ke eh, eh, ndeko na nga mwasi aza na nzoto mobali ndeme aza na chance aza na mwasi nzoto kitoko me mobali ana amonaka nzoto ya mwasi wana te mwasi asukola na douche apaka mafuta na douche everything asala yango na douche sikoyo atake mama role eza kaka oza journée de la femme olati biso liputa moke tolo kaka boye bapamplemousse babengo bamikate otiki mikate libanda olati libaya libuluma nzenge otika mitwala mwinda ebombami kaka boye me mobali na ndako amonaka yango te mobali na ndako amona yango te sikoyo role na biso taki bamama mosala na yango nini tolinga bapapa biso bayokaka elengi etake toza basi ndeko na nga kokelama mwasi eza elenge kokelema mwasi bandeko na nga la star orapele mama oso oyebaka te toza na baeloko eloko ya nzoto eza ebele eloko ya koloba eza ebele kaka ndenge oza femme wana façon ya koloba soki ozoloba eloko mingi mobali na yo akokangola motema ata akosomela motuka mobali na akanga motema ata kosomela lipango mobali akanga motema ata kosomela osaki mais awa tozomona limbesi bakanga biso mitema pamba te tozoloba so eloko te mpo mibali na biso mibali akomi boring mobali mosusu asexi nga lasta nga alingaka natala yo so natala nalongola ya stress nga biyo ya bon done naza nalonga mpe mibali mosusu ba stress eh. enga bake mama oza na olongolaka mobali no stress eza mabe mibali te bawutaka mosala balembaka bakuta na mosala bayebi te etaka yo rola mama osalaka nini Bapapa mosusu balingaka stress esila bango na mbetu. Auti mosala alemba asukoke na mbetu ya biloko bidia bantu eza ya yo babala yo. C'est le rôle ki mwasi. Linga mobali azala azala best friend, mobali azala toujours pembeni na yo, akangamaka toujours na yo. Abimaka bimaka te, abike eh eh bilengi na ngai eza na ndako. Bandeko na ngai, mpo na ngai la star conclusion eza boye. Ntango tokenda ba fete ya journée de la femme, ebongi tosalaka mpe bilan. Otali banda janvier mbula oyo eleki ti na ma atake eteke nga mwasi likambo na malamu nga nasali na ndako ya libala na nga etake femme, meme so oza na obali te, meme so oza divorcé, moko te na mokili abotaka e moko te na mokili abalaka banango na repeta pa lobi adivorce no, ezalaka te, eza ba circonstance ya vie. Donc etake biso basi na yo obala na yo obala te, biso toza ba femme ebileli tosali bana na janvier ntina mwa mars oyo bana mars oyo mbula eleki na mars bileli tosali ezali mbula mobe ekoki te. Nga atake mwasi na société nasali nini, na comité na nga nasali nini, na église na nga nasali nini. Osali makambo nyonso osalaki, osali bilan na yo wana ya malamu, bandeko na nga, okontinue kosala yango. Ya mabe otiki wana nde kimwasi. Eza te ke oyoka osepeli kaka boye ozwi eloko te, non. Tosepela ngulungulu te. Bamama na biso mpe oyo baorganisaka baévénement oyo ba journée de la femme, eza likanisi malamu, mais soki bomeki mwa kochanger mwa système, bozwa ata 30 minutes moko boye, mama moko azali akopesa mwa expérience ya vie na ye, mwa toli, bandeko na nga, bokoganye lisusu bato ebele na baévénement na bino bosalaka. Bolobaka mpe eloko eva kaka te ke o muziki biya, muziki arleti, muziki nani oyo rachali, muziki etoile ya nzambe, muziki Gisele Meta, toye awa tosengi bino merci. No, bolobaka mwa eloko esunga bamama bacélibataire, basingle, bamarie. Pamba te bajeune fille na biso baokoma na dégoût, baoperdre goût ya mabala mpona makambo bazomona epai na biso mikolo, makambo bazomona na ndako oyo tozosala biso na bapapa. Toza bamama ya solo. Eloko na star ngai aloba yango wana, toza bamama ya solo. Bandeko na ngai, tosimba mabala na biso, tosimba mabota na biso, tosimba bana na biso, tosimba komite na biso ya Angola, tosimba baeglise na biso. Tozala bamama moko ya kopesa elengi place tozali. Tozala bamama moko, bandeko na ngai, ya kopesa esengo na ndako ya mabala na biso. Tolinga mbula, bandeko na ngai. Papa oyo bayoka esengo te mpa na yo mama. Bapapa ebele na mosala na orepete nga aza mwasi ya libala, na oloba oyo nayebi api mama azotala nga aza mwasi ya libala, be azalaki mwasi ya libala ayebi. Bapapa ebele bawutaka mosala, bawutaka bazala na stress. Bandeko na ngai, toka tosala role wana. Papa soki aye, tokosala te ke nazoyoka bien te, non. Soki papa bike mama, tokende budie biloko bilia bantu, tokende longola papa mwa stress wana na mutu. Elongolaka stress eloko wana, elongolaka stress biloko bidia bantu. Ka nde nalobi elongolaka stress eloko wana, bandeko na ngai. Soki ozopesa yango mobali na yo, oza na esengo ya kopesa yango mobali, bandeko na ngai, elongolaka stress. Toza na experience yango ebele na bandaka mabala, toyebi eloko tozoloba. Nasi na oloba eloko. Merci beaucoup, bandeko na ngai baoyo bolandi la star, hein? La star alobi toujours ke naza na besoin ya soutien na bino, naza na besoin ya soutien na bino, bandeko na ngai. Nasalaka émission, mwa commentaire bolobi bokomi. Bandeko na ngai, nasengi mpe na bino tosoutenir mwana na biso oyo Mpita. Lokola lelo ezalaki anniversaire, bandeko na ngai, mwana ngai akangeli ngai eloko oyo na classe, apei nga cadeau. Nafungola bo namoni bapi, eh? Soki mpe bapi bambongo ya rouge, eh? Mais merci mon fils à moi, je t'aime beaucoup, Blessing Pizza. Mwana ngai apesi nga cadeau anniversaire oyo. Merci beaucoup na bandeko na ngai. Biso mibale tokoloba likambo ezali na comité so bakwa Angola. Soza mpe na likambo oyo olingi oloba, okoloba yango na miso ya bato te. Bandeko na nga, obengi nga, opesi nga lisolo, ezosunga biso nyonso tu. Bandeko na nga, nasengi Nzambe merci mingi na bolamu na ye lisusu ya komona bato ebele bakome nga na Facebook na ku. Bandeko na nga, tokomi na suka, tomonani lundi na 19h juste à 20h juste. Bosabone su massivement na chaîne ya la star, obeti kaka Mabi ya Star TV, balobi baémission ya bien. Abonnez-vous massivement Mabi ya Star TV ya biso ya sika, yango eye bomona bastar tu bolingaka. Ngai mono naza bafani na ngai, bao bolingaka ngai, bao bolingaka ya bui. En tout cas, bosabone, bosabone massivement na Mabi ya Star TV, yango wana ya bino. I nakoka sentiment nga so nayoyebaka likambo emotion na penta penta. Eh, balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani, okanisi ka biya ngai nalingi ya poni ekomi kopesanga pasaliwa.